Mikolo mibale mipesami na molakisi ya elongi ya mbulamatari, vice-ministre ya mambi ya kati Jean-Claude Mandongo na ntina ya koyanola mituna mya commission défense mpe sécurité ya Assemblée nationale na likambo lya état de siège. Bakambi ya soda ya Nord Kivu mpe ya Ituri bango mpe bazali koyanola soki état de siège ekomi wapi. Mokambi ya etuka ya Kwilu apekisi bavandi koloba mbisi mpe komela mai ya ebale ya Tshikapa to Kasai mpo ebebisami. Mbisi ebele ekufi nsima na usine moko ya Angola kobwaka na ebale badeshe na yango. Bakeli mibeko basengi mbulamatari kopesa ndimbola. Gouverneur ya Etat ya New York Andrew Cuomo atiki mosala nsima na kofundama ntango molai na kotungisa basi mingi. Koleka basi 11 bafundaki ye na kotungisa bango, ata assistance na ye kutu afundaki ye mpe poso moleki. Andrew Cuomo ayebana mingi na bitumba na COVID-19, President Joe Biden mpe bakonzi basusu bazalaki kosenga alongwa. Lionel Messi na Paris Saint-Germain bayokani mpo na mibu mibale na mosusu mokoki kobakisama. Lelo Lionel Messi alakisami na auditorium ya Parc des Princes. Messi akabwani na FC Barcelone epai wapi alekisaki mibu 20.